Bato basali eloko wana, je cite prophète Lukau, asekwisi moto. Mais après, ntango esuscité badébat, ba discussion et tout, batraite kaka bato baincrédule te, que genre bon, bato baboyi kondima. Même Yesu, ntango asekisa bato, baboya kondima te. Ramenez nous des preuves. Basolaka na baka mosusu, bamisi biloko ya kati et tout et tout. Bon. Dieu est capable, mais après il faut quand même qu'il nous ramène des preuves, parce que moni Frank, eza bato nyonso te oyo tokoya toyebisi ke non, tala, Nzambe aza na nguya, moto akufaki asekwisi ye. Médecin mo aza wana, il a besoin de preuves po andima Yesu. Médecin ana incrédule, faut ko expliquer mpena ke te, moni moto akufaki telle date, ambome esalaki place boye, il y a des preuves, ta basigne bamakambo, témoignage wana mpe kobongola bato mosusu motema. Mais biso ya lelo, lemal ezaki soki abayi bongo, bino bondimaka te. Bango baopesa biso badoute wana. Toyebi biso tu, soki okufela directement te, même indirectement okufela. Motu soki azalaki na place ya malili, ata kaka so tozwa na biloko, ozwi eloko ezalaki na place ya malili, soki obimisi yango, otia yango na place oyo ezalaki sec, ebandaka komouiller place wana. Donc généralement bato lokola batiaka biso na frigo, nzoto na biso soki ekufi, batiaka yango na place ya malili. Donc ntango ebimi, baexpose corps, après bakende kokunda, déjà ekomaka kodécongeler. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site f moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala. Twende X-Pass Maranura. Excellent fidèle internaute, vous branchez sur www.africainfo.net. Merci à vous tous de nous renouveler votre confiance. Bon début de semaine à chacun et à tous. Vous tous qui êtes branchés en cet instant, bien sûr, en train de suivre cette émission Analyse. Analyse aujourd'hui, qui retrouve encore l'une de ses figures emblématiques, Thierry Mombaya, qui nous revient bien sûr de Dubaï. Nous sommes très heureux. Bonjour, bon début de semaine, Thierry Mombaya. Bonjour, merci pareillement Franck Sema également. Mbote na bandeko tout oyo baolanda biso, semaine heureuse na bango, bien de bonnes choses na bango nyonso. Bato baluki yo trop. Vraiment. Ndeni Dubaï? Ouais, ça va, ça va par la grâce de Dieu. Moi makasi, mais Ndenge moko na Kina. Mais accompagné na mopepe. Avantage yango. Moi ya Kinshasa, banzete. Biso mpe nzete yali. Ah, te, eninga na pe makasi te. Certes, lokola namoni bazongisi-zongisi banzete, nous allons croire que eozongisa biso bien, parce que c'est aussi l'une des causes oyo esalaka ke tokoma oyoka mpe moi yango makasi. So toremonte kala, ntango boulevard Lumumbi alaka na banzete, boulevard ya 30 juin alaka na banzete, neti ezalaka mpenza boye te. Donc l'effet okata banzete mpe erenforça so moi ekoma koswa biso boye. Donc mais à part ça, kuna makambo nyonso eza bien. Très bien. Alors Thierry Mombaya, biso tosepeli koretrouver lisusu parce que eza émission oyo ya yo. Vraiment. Biso tozwaka yango convocation. Convocation. So eye, il faut Il faut répondre. Répondre. Alors, et ça tombe bien d'ailleurs, lokola outi libanda, toyeba réalité oyo okuti na communauté congolaise oyo bava na Dubaï. Tant que moto ya mayele, analyste culturel et social, si on peut le dire ainsi, réalité nini okuti na communauté congolaise vivant bien sûr na Dubaï? Na communauté congolaise, eloko ya liboso na remarkaki, je ne sais pas na badiaspora na bapays mosusu, mais kuna bacongolais nyonso miso eza na mboka, c'est-à-dire tout ce qui se passe ici au pays, bango baolandela yango à la lettre, c'est-à-dire ils sont scotchés na baactualité oyo biso topesaka bango. Moi, ça m'a beaucoup plus conscientisé davantage ya koyeba mpe information na biso nde tolobaka internet batraitaka information te. Te, bao baotraite te, il faut bakomotraite information, parce que à cause na biso, bandeko ebele lelo bakoti na mabunga. À cause na biso, bandeko ebele mpe lelo baza informé comme il le faut. Nga d'ailleurs nayaki susu kozwa mpe bainformation ebele à partir na biso. D'ailleurs nakoprofite na plateau na félicité o non seulement mpona diffusion sur YouTube, mais na page ya Afrique Info, page officielle ya Facebook, ezo informe bato makasi, bainformation ebele okoyoka. Nalandaki yango na page ya Frank Semai, nalandaki yango na page ya Frank Semai. Ah ok, donc congolais lelo aza misu braqué na mboka, baactualité politique, bamouvement nyonso ya président Félix nde akendaki Brazzaville, Angola, Kenya. Na Kenya kuta okutana na ye kuna, omonaki mouvement wana nyonso nde bandeko congolais bazolandela yango. Et aujourd'hui, les actualités nyonso ezolekana, que ça soit culturel, politique to nini, bandeko balingi yango mingi. Donc mpo na ngai, epesi nga plus de conscience. Et lokola eza mpe mboka oyo tourisme eza makasi, tokutani na bandeko bauti mpe bamboka ebele ya Europe, ya Amérique, bandeko mpe ya Asie kuna bazalaki bazotuna biso baquestion sur ce que nous sommes en train de faire ici. Ngai ememai nga koloba ke bravo analyse, bravo bémission, tout ezo réfléchir, mais aussi Epesi biso mpe ndenge ya comprendre ke biso nyonso batalaka biso, na bandeko baosala folie, na bandeko baosala réflexion, baotala biso tout. Mais différence eza kaka na considération. Mais ce qui concerne mode de vie ya bandeko kuna, beaucoup plus eza qui cherche, hein, bandeko baza beaucoup plus dans le business, parce que kuna eza monde ya import export. Bandeko bazo exporter biloko eza kuna, entre autres électroménager, entre autres mituka, biloko ya construction, bazo exporter yango vers bapays. Siko kuna ezala neti banigéria baza bazo exporter vers Nigeria. Biso mpe lokola bandeko lokola bakadima, baherman Ngomba et les autres, hein, Kadima. Dani Kadima, Winner Service, bango mpe bazo exporter vers Congo, bapays na biso francophone, c'est-à-dire beaucoup plus Herman Ngomba, c'est beaucoup plus Niger, patron. Beaucoup plus kuna eza bongo. Mais après, congolais face azala nde vrai, ça c'est un petit regret. Eza mpe parmi baanalyste tomekaki koréfléchir na bandeko tokutana kuna. Ndeko akozala na yo boye: "Ah, Frank Stemai, nalingaka yo mingi. Ah, Frank Stemai, félicitation. Ah, Frank Stemai, mutu na nga." Mais ntango opesi kaka mokongo, discours échange kuna so ekomaki. Nasalaki, ah, ye alakisaka bato ninge ye naleki bato tout et tout. D'ailleurs nasalaki tikuna biso kaka moto alaka kuna. Donc ata soki kuna kaka Kongo, Kongo alingaka kointégrer te. Okomona elo omona asalaki constat place moko boye, nazalaki nayako surtout moi deux trois Congolais baalaki, c'est-à-dire soki bavandi bazosolola, bazosolola bien, mais so moko atelemi kaka, dossier na ye bandi. So mosusu atelemi, dossier ebandi. Nga so ntango navandi nango, mobango otelema na bino, nga nde nazotelema kaka boye, nga mpe na nsima. Donc mais après bandeko batolingani, tozokutana na bamacdo, baplace mosusu omonake boyebani te, mais so atala: "Mombaya, félicitation." Bokangi mwa photo souvenir na baavion, tokutani, tokangi bafoto. Donc c'était vraiment un bon séjour tolekisi kuna, grâce à Nzambe, mais aussi accompagné na bandeko. Mais Congolais boluka mbongo oyo ezali on a retenir. Ah ouais, courage na biso, yango esalaka biso ozala. Merci beaucoup, Thierry Momba, pour toutes ces informations et ça va très très bien. Alors ensemble to ndenge euti libanda ya mboka, moi basi déjà traité eza mwa ebele. Bien que totraité nyonso te, faute de temps. Alors dis-nous un peu, yo je crois omizongelaki Kinshasa lobi, réseaux sociaux, donc baréseaux sociaux nyonso ezalaki bouger concernant notre un autre Congolais vivant bien sûr en Afrique du Sud. C'est un homme de Dieu, un pasteur, Alpha Lukau, asekusi mutu. Donc mutu na cercueil pena batandai na cercueil, ba toyebi miracle nini esalamaki te, corbillard eya vers l'église, aye asambeli mutu, tomoni mpenake mutu abimi na cercueil, mutu asekui. Alors analyse nikoki kosala par rapport à cela, par rapport ya résurrection oyo pasteur congolais Alpha Lukau na Afrique du Sud alamusi ebembe, donc ebembe sekui? Forcément, moi je crois, en ce qui concerne matière wana, matière eza na spiritualité na kati. Na bomoto ndambo. Yango yango nde balobaka, moni bango babengaka bango pharaon, eza kaka bakisi na bango yango yango. Mais après biso lokola bato mpe tozomeka koréfléchir aujourd'hui matière ya résurrection, et ça ne date pas d'aujourd'hui, hein. Et puis eza cadré kaka na religion moko te. Nous on a appris que même na bahindou, bandeko mpe ya babouddhisme et les autres, basekwisaka mpe bato. Même bamusulman. Bamusulman basanga eza kuna. Bacroyance mosusu bango balobaka motu soki akufi akosala réincarnation. Ça c'est encore plus grave ke kosekwisa motu. Mais soki tokei na christianisme, Yesu asekwisa, baapôtre basekwisa. So ozongi mpe na baprophète ya kala mosusu mpe, histoire ezorappeler biso ke babwaka kutu motu, nzoto ne tutani na mikuwa ya prophète. Prophète Ezekiel. Ezekiel, prophète. Nzoto ne tutika mikuwa prophète. Moto azongi en vie, ouais. Tomonako bato mosusu bazokende kokunda, bakutani na prophète, prophète asekwisi. Tomona mwana femme mosusu na mite akufi, babengi prophète, prophète alaleli nzoto na moto nzoto na ye. Ekutani na mwana, mwana asekwi. Donc pour dire que matière osekwisa, ça ne date pas d'aujourd'hui. Mais seulement même barécit biblique oyo bakomela biso sur barésurrection wana, omonaka eza na mwa précision moko na kati. Mais aujourd'hui, ce qui est déplorable eza baraté ezozala ebele, parce que il y a toujours, mpo moto akóma na 10 fois respecté kolongwa na 0 1 ti asali échelle wana ti akomi na 10. Mais biso après omonaka image, soki eza video, ebandi kaka motu moko boye baye na corps, et puis il faut basekwisa yango, et puis baprier, moto asekwi. Moto yango akufaki quand de ezalaki organisé wapi, soni? Parce que soki tozwi na ère na biso na temps oyo, l'histoire nous rappelle que prophète William Marion Branham asekwisa bato, bapreuve ezali ndenge makambo ebanda ti wana. So tozwi Osborne asekwisa bato, bapreuve ezali. Bakoloba mpo eza Jésus-Christ yango wana booloba. Asekwisaka Lazare. Soki tozongi série ya bapapa oyo bayela biso réveil avant, papa Kelani, bato bazalaka na Nzambe malamu na bosani komba papa wana Aidi na bala. Aidi na bala. Asekwisa bato. Aidi na bala andako asekwisa bato ntina bamorgue, aoya na morgue, baprier, oyoka 5 personnes bazalaki na morgue basekwi. Et Bapreuve ezali makambo tout. Chez nous, histoire wana, soki otali, omonake eza na mwa baraté ebele. Et ce qui est déplorable, eza moto aseki, oui, bavideo ezali, mais après tomona moto. Bon, en tout cas, je vais pas rentrer dans badétail parce que so mpe toke, bato wana, bato baa ndenge bakundaka bato, bato bande basalaka badeuil na bango. Mais généralement, même na Afrique du Sud, j'ai pas les infos soki moto wana akufi aza vraiment congolais to nini, mais c'est un noir. Toyebi ke biso na kati ya cercueil batiaka so balati mutu cravate, bani, tout ça, bakangi veste. Mais mutu moko bakufi, barelaxe, chemise eza nango ya kofungama na kati ya cravate, veste kaka likolo, mais chemise eza na cravate te, bafungoli babouton. Déjà bayeli biso mutu moko bon. Mais après, si vous observez les images, bomonake neti déjà ntango basimbe, déjà obouge. Donc onction eyaki déjà, donc onction ezoya, eyokutana. Asimbi ye, atelemi mbala moko. Or biso toyebi ke même na bamorgue, soki moto akufi, ata so akufaki monoko polele, miso polele, baréussi te, batiaka yango super glue. Mais eza na bacolle moko batiaka, ekangaka monoko na miso. Mais après, toyebi te bango so basalaki yango te, batikaki bongo parce que bandaki koespérer ke moto yango akobika, toyebi te. Donc toute cette histoire ezopesa biso précision te. Et ce qui est aussi regrettable eza nini? Même bato basala eloko wana, je cite prophète Lukau, asekwisi moto, mais après, ntango esuscité badébat, ba discussion et tout, bato te kaka, bato baincrédule te, que genre bon, bato baboyi kondima. Même Yesu, ntango asekisaka, bato baboya kondima te. Ramenez nous des preuves, ramenez-nous des orientations, des précisions. Moto akufaki tel jour, basali matanga na ye, bambomaki ye, place boye, basalaki boye. Parce que il faut aussi dire une chose: mpo bambome mutu, po ntango moto akufi, mpo bakoti na morgue, je pense bapasolaka biloko ya kati et tout et tout. Bon. Dieu est capable, mais après, il faut quand même qu'il nous ramène des preuves, parce que moni Frank, eza bato nyonso te oyo tokoya toyebisi ke non, tala, Nzambe na nguya, moto akufaki asekwisi ye. Bato mosusu babongola mitema bongo te. Bato mosusu babongola mitema etant so otali sur quoi Yesu, évangile ya Bible eza na quatre évangile. Évangile wana, omona Jean akoma plus côté spirituel, parce que lui, il était le fils chéri ya Yesu. Bana oyebisi makambo ya molimo. So otali début ya livre, Jean, omonaki ya banimba amona spiritualité. Au commencement, c'était la parole. Donc amemi biso makambo na spiritualité. Mais soki okende baLuc, Luc azalaki spirituel, spirituel te. Abeti histoire ya Jésus na ndenge azalaki, mama na bango azalaki ndeko ya Marie de Magdala, c'est-à-dire amemi biso na physique, parce que na kati wana omona apôtre moko akomango lokola moto ya pako, donc bato ya badouane, mosusu azalaki docteur, mosusu azalaki, c'est-à-dire bayebake bato tout te bakoya na boso. Médecin mo aza wana, il a besoin de preuve po andima Yesu. Médecin na incrédule, faut boexpliquer mpena ke temoni moto akufaki telle date, ambome esalaki place boye, il y a des preuves, ta bamédecin basigne bamakambo, témoignage wana mpe kobongola bato mosusu motema. Mais biso ya lelo, le mal ezaki soki bayi bongo, ah, bino bondimaka te, bato mpe Bible elobi bato nyonso bandima te te. Mais après, vous perdez des âmes à cause ya wana et doute wana mpe ekosalaka motu bato mosusu bakokima. Mpe Nzambe. Donc pour nous les Congolais, je me permets, tozozwa makambo à la légère et pourtant ekozala vrai. Mais faute ya kopesa information bien, tokomi kodouter. Neti ngai, en tout cas, je le dis haut et fort, nazodouter na résurrection wana eza vrai. Pour Thierry Mumba, c'est la communication qui est mauvaise. Voilà, tocommuniquer mabe et pourtant makambo ekozala bien. Lelo mpe oyo, je responsabilise, certes, tomonaki prophète Joël Francis Tatou, il a andimi yango ke eza ya vrai, afélicité même son père spirituel. Bon, mambo bapère spirituel yango mpe, ngai nayebi Joël Francis ano travaille na Roland. Dalo moko boye, tomonaka na bato moko boye, tout ekomi sous père spirituel na ye Lukao. Bon, finalement, Bible mpe lobi appelez personne soki père, parce que vous avez un seul père dans les cieux. So okoti wana, babi bino nde bozoboya badaddy. Or badaddy aya biloko ya banigérien, baya nango wana mboko. Biso biso twaka na badaddy te na mboka. Ezalaka pasteur, apôtre, tout. Mais lelo koma pasteur, tout, faut benge no daddy, okitisa ye neti na mwa niveau se. Voilà. Alors, mais bapasteur oyo, je crois, je vais citer là, bapasteur oyo baotelemela yango, base prononcer ouvertement, bamema na bapreuve, parce que toza na temps de la fin. Na temps de la fin, baprophète afaux mpe bakoya. Tolobi teke ndeko oyo abikisi, prophète oyo aza ya faux, mais ya faux bakoya. Soki bozopesa baprécision te, vous gobe bachrétien mpe bazogobe bino, mboya bapapa, bozomema église mobimba na perdition. Ouais. Merci beaucoup, parce que un aveugle ne peut jamais conduire un autre aveugle. Ça, c'est vrai. Alors, Thierry Mombaya, en tout cas, ce qui est sûr, il y a vraiment des polémiques. Hein, tout le monde moto émettre avis na ye, moto émettre point de vue na ye par-ci par-là concernant cette affaire, parce que le Cameroun est biso ba congolais. Alors, pendant que nous nous exposons ce genre d'informations sur des réseaux, ba communauté mosusu bazotala biso, bazomona comment tozofonctionner, quel genre de raisonnement tozo émettre na kati ya baréseau yango concernant une affaire ou une autre. Mais dis-moi, Thierry Mombaya, selon ton entendement, Ndenge yo omoneli yango, parce qu'on a vu avant, d'abord c'était des photos. La photo ebimi, ah, pasteur asekwisi moto, eh, eh, c'est un Congolais, toi. Bah, en tout cas, pour nous, c'était une premier fierté. Regard, mutu nyonso abetani na maboko. Après nde tobandi kosala baanalyse, nde tokomona extrait mpe ya video ebimi oyo tozotala sikoyo. Je crois bazoillustrer biso yango na réalisation. Tomoni ndeko déjà, ntango pasteur apusani pembeni na cercueil, déjà kutu cercueil ezalaki déjà kofungwama. Donc déjà prière ebandaki, soit nde tocomprendre. Mais ndeko wana mpe monoko ezalaki ya kofungwama ndenge otoloba tout à l'heure awa. Ntango abandi kosimba Jean Luketu, maboko ebandi omata, paf, asa neti avandi na kati ya cercueil. Mais bafoto mosusu ebimi après, tomoni kaka mbala moko ndeko yango na bagants na ye ya pembe na maboko, mais veste ya te, atika chemise kaka basekwelaki nango, na pantalon ya pembe, na bagants ya pembe, en train de Azolia. manger. Côté soto alobi, mais soki moto basekwisi ye, je pense wana tozona bomoto botindi naki esukola mpona basola formol elongwa et consort, bochange peut-être bilamba, bokolekisa mosusu na délivrance mosusu wana. Nde bato mosusu balobi avi na bango. Après peut-être soki aleli nzala, nde bopesa ye biloko ya kolia. Mais tomoni kaka na bagants na ye asekwelaki wana, bandeko bazingi ye, ye azolia. Quelque part aussi, Thierry Mombaye, Yango toloba, bango mo baopesa biso badoute wana. Toyebi biso tu, soki okufela directement te, même indirectement okufela. Motu soki azalaki na place ya malili, ata kaka so tozwa na biloko, ozwi eloko ezalaki na place ya malili, soki obimisi yango, otia yango na place oyo ezalaki sec, ebandaka komouiller place wana. Donc généralement bato lokola batiaka biso na frigo, nzoto na biso soki ekufi, batiaka yango na place ya malili. Donc ntango ebimi, baexpose corps, après bakende kokunda, déjà ekomaka kodécongeler. Malili wana ekoma komouiller bilamba alataki na baproduit oyo batiaka bato na nzoto etu etu. Mais ntango moto wana alamuki, mbala moko botika. Bilamba propre kosakana te. Lazare kutu, Yesu abi déliez-le. Donc esengaki, ezalaki expression olobaki balongola ye oyo azalaki nango wana. Balongola bavoile oyo biloko batiaki. Batiaki wana parce que ezalaki une forme ya kokundela moto. Badra. Ezalaki te ya kovanda na moto. Et puis après, bon, toza bato frank, tolongwana wana mpe na molimo. Bato to bayaki dei wana, bayaki kozela sekwa te. Bato bayaki wana mpenake balela ye, bamema ye, bakekunda ye. Papa, tovandi boye, ata tiere yango olingaka. Moto alamuki boye, moto akimi Alamuki. mbango. Boza wana, papa. Ata olingaka nga mingi, soki soki nga nde nalamuki na kokufa. Te, mais te, ntango omona na kote kuna. Nano kuna. Mwa 2 mètres nano. Et puis na vérifie. Naotala. Pasteur nano tota ndenge ogérer na dossier yango. Et puis biso tokobanda opusana ata un pas un pas. Malemi, malemi. Mpe kutu ata après un mois nde na omesana nao. Mais ye mpena sekwi lokola bato bayaki spectacle ke donc John nde akufi akosekwa. Même Lazare, so tobaki vite wana, bacaméra alaka tofilme jour Lazare asekwaka na se, baapôtre mbalinda ofungole, bamarie de Magdala, bao tobaka, bamarte, bandeko ne ya mosusu batiaka na mbango. Mais ye mpena sekwi, bato tu bana bango na très à l'aise. Après bafoto mosusu ekobobima, solia et na à la l'allure où vont les choses, bafoto mosusu ekobima. Ekobima. Soki ndenge nini ti après na suka, ye akomo acteur oyo atourna film ya Yezu, akomosenga baprier te mpo baoka nse Nzambe. De même ye mpe ekomo acteur oyo asalaka scénario wana, parce que Congo tokomi kobanga. Bah ouais. Soki baodéranger bango, en tout cas je préfère déranger, mais à la vérité, tomona makambo ebele oyo Edingwe abongoli motema, akomi pa walese etu etu. Après Edingwe asala émission. Ah, bongo wana ye te. Eza makambo wana te, nga na kobongola te, etu etu. Ndeko mo boye, soki mpe azalaka moto ya bakisi o te, akende mpe Atiki kuna, biloko, atiki biloko ti après baluki oyo basola ebe te na mambo ya mbongo ebebi, ezodécrédibiliser makambo ya Nzambe. Très bien. Ezosilisa crédit ya makambo ya Nzambe. Aujourd'hui déjà, christianisme bango na Congo, à un certain niveau, ils ont séparé des familles, ils ont trahi bato ebele ebele. Et pourtant, là où il y a des vrais, bafaux bazangaka te. Très bien. Mais ntango mosusu tozodétecter bafaux, qu'est-ce qu'il faut faire? Faut Bible, dénoncer. Bible responsabilise mutu. So omoni liwa ezoya, yo betaka sonnette. Bango bazala distrait, so bakufi, liwa na bango mpa na bango moko. Mais bango bazala averti, soki bakimi, ntango bakobika, yo nde moto ozwa honneur wana. Donc pour nous, todénonce mutu te, mais tosengi précision et puis éclaircissement ezala wana. Très bien. Bato batika kokosa biso te. Tozoboya soni. Yesu ntango esengaki apanza apanza bato bateka na temple, alobaki te ke mboka oyo eza na loi, Jules César azogérer, so topandi te. Ayaki, apandi, ayebaki répercussion ezala, ma ayaki nano, apandi. Apandi nano. Moi je responsabilise basali ya Nzambe. So bomoni ke eza vrai, passe na média, parce que bana Nzambe bana besoin Mais basala Nzambe, basaisir nango, baévangéliser. Basala Nzambe ozotanga wana, Joel Francis Tatu aza mpe parmi basala Nzambe. Mais parmi mpe basala ya Nzambe, bato mpe baotelemela yango baza, mais bazotelemela yango na nkuku, passe na L'hypocrisie. bamédia, l'hypocrisie. Mais na makambo Nzambe, Nzambe abi soit toza moto, soit toza malili. Batia di alingaka bango te. Nasepeli na nga te, mais je m'abstiens te. Ekomi parlement, papa, soki yango te. Yango te. Baleka, balobaka eza lokuta, bamemi bapreuve, bamakambo te, parce que c'est possible na époque moko ya bo. En tout cas faut toloba ngo, na Congo bando obenga phénomène Mankiona. Mankiona. Bapasteur baobenga bato moko bavandaka na bacité moko boye, na bamilie moko boye rekile, yaka lobaki bokufelaki, yaka lobaki ozalaki bwa te, nga nazongisi yo. Nazongisi Mais yo, ndenge todétecta bango, parce que bato wana bafinissa toujours par te. Oh, mais nga nayebi moto oyo, nayebi avanda na avenue moko, azalaka nde normal, abwataka te. Nde phénomène esila. Donc ndeko wana mpe akufaki, asekwi. Yoka sike nde aza na mokili, abimi kaka boye pu, akufi mbamo te. Même bandeko bayebi ye ke aza mpenza ndeko, tovanda na ye soit quartier moko, soit avenue moko. Akufaki mpenza, biso kutu tozalaka na matanga na ye. Tala boye, tala boye, baya nde koassocier baélément oyo ezangi. Mais nde baotika biso boye, yango wana nga ti sikoyo naodouter nango. Odouter nango nano. Et je parie fort ke nanga mo te. Parce que oévoqué phénomène Mankiona, oyo peut dénoncé par lui-même, le prophète Denis Lessi, que nous saluons depuis Brazzaville ou Cameroun. Azaka na bamboka entre mibale wana, Brazzaville et Cameroun. Akoma osala, akoma travail côté kuna. Topesi ye mbote. Ye moko andimaki d'ailleurs biso ya biloko toyebi yango. Mais nga moko wana batikela ekulusu wana, mema yango pendant toza ebele na makambo Mankiona oyo. Biloko ebele bozomona na Kinshasa oyo ezali faux, eza molimo ya Nzambe te. Alors tolongwe na mamba Denis Lessi, tomoni mpe na Brazzaville awa, je crois un pasteur ou prophète aussi, bakangaki ye kaka likolo. Moi, je vais citer nani, nga na kotanga kombo, totanga na média, pasteur oyo nani, Baraka Mugisha. Baraka Mugisha. Même cas na Brazzaville, na Brazzaville. Et aujourd'hui tozomona sikoyo baphénomène wana ekomi na Afrique du Sud. Quelque part image Toujours les Congolais. Image ezozala sali ou basala ya Nzambe ya Église du Congo. Oui, mais en gros, bacongolais nde toza sali, parce que aujourd'hui, quand on parle de Osborne, vous pensez que bato baduta nango te? Bato lokola biso mpe badutaki, bazalaki. Mais pour que ntina suka ekoma certifié ke moto wana akufaki, asekwi, bato toujours bayoka. So ngai nakufi, Frank Tema bayeba teke ngai nakufaki. Soki ntango bayeba asekwisi ngai, soki bato bakoma odouter, Frank aloba te biso kutu bande koya matanga wana. Tala kutu preuve yango oyo, tozalaki na mutu tel apart nga. Bobenga motu wana, botuna pasteur wana, ocorrompre 1000 personnes to 500 personnes to toute sa famille po alobaki toyebi. Non, so aza na famille, aza na bandeko, aza na bamaster, sûrement bakoyebake ndeko na biso, master na biso to collègue de service akufaki. Donc baleka na média, ezala important mpona kopesa. Motu wana na ndimi te azangi famille, azangi bacamarade. Moto azangi famille aza te, moto azangi connaissance aza te. Surtout na ndenge tamboli boye. Sûrement ekoyi mpe bafamille na ye batali. Thierry Mombaya, na même ordre d'idée, tomekana korelever eloko moko eyelinga tout de suite na motu, eya koéchapper nga. Mombaya, tozonga nano mwa bien clairement, parce que eza dossier moko aussi très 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 important oyo bandeko ebele mpe bakozala distrait grâce mpe émission analyse oyo elamusi bango, eéveille bango conscience. Tomekaki mpe koloba likambo oyo etali peut-être liwa ya ndeko na biso oyo auti kokufa, Pati Luboya, na je crois na Norvège, je crois pas eza na Norvège, mais azali moto awumelaki mingi na ville ya Manchester, na Angleterre. Alors tomoni mpe makambo ndenge elekeli, mais suka nango conclusion ezalaka te. Toyela likambo moko boye erenaka mpe awa gegegege ti tolimwisi yango kaka boye. Ese toyebi so esuka? Conclusion ezalaka te. Makambo to ebimaka na mboka oyo, conclusion ezalaka te. Tomonaka mpe awa te makambo moko boye, motu moko azobimisa soki biloko na banzoto ya bato, ti suka nango elali kaka boye. Donc onde baphénomène moko ebimaka et puis elimwaka kaka boye sans pour autant toyeba source nango ezalaki nini et puis suka nango esuki ndenge nini. Neti kaka kutu ntango olobaka baphénomène, na raisonne phénomène moko boye ezalaka so ba 99 2000, so bosani te, koma bana mibali so baotama nzela, batie boye, oyo moko boye aza na banzela, so atuti yo kaka. Limwe. Akenda wapi? Esuka? Esuka kaka boye. Ye aka boye. Moto asuka oyo alimwisaka ezalaka nani? Solution ezalaka nini po etika olimwa? Toproposaka mpe solution te. Et soki tozongi na biso même bato bakonsomaka, to biso bato tokonsomaka bainformation, parce que motu to aza consommateur ya information. Donc moi, je vais prendre un exemple comme ça. Kende ata na page lokola La Mama oyo ereleyaka bainformation na biso, oyo eza mpe bapage ya babuzz na bapolémique na biso. Soki baposte information moko wana, bato tu bayaka na se kaka soit kos'exclamer, soit koaccuser, soit kofinga, mais motu moko mpena aapporter proposition, aapporter solution, même na commentaire, eza rare des cas, ouais. Aujourd'hui ndeko Pati akufi lokola na vidéo live, azokende, azokende, azokende ti akufi. Mais nini topropose? Aujourd'hui, les Congolais sont éparpillés dans le monde entier. Combien de Congolais baza na notion ya secours, ya secourisme, disons ke mutu soki azokende na kokufa, ekozala ya mosusu arrêt cardiaque esalami, tala réanimation esalama boye, esalama boye. Le Congo, peut-être tokotia yango mopanzi, parce que biso même na bahôpitaux ya minene, okende boye, ndeko moko akufi, asalaki arrêt cardiaque, médecin ye mpe akomi mpe mokandaki, akufi, batia na morgue, bazwi même pas temps ya koobserver, bazwi même pas temps. Bato ebele bakufa, peut-être bazalaki récupérable, mais faute ya bastructure yango ya Congo ndenge ezalaka, bakufaka. Na oseka kutu elo mojo wana, ota na dictionnaire boye kaka comme par hasard, natali définition ya dispensaire, na mituni baquestion ebele. Zoka dispensaire eza esika oyo bapesaka bato basoin ya ofele. Mais na mituni, soki badispensaire na biso ndenge tofutaka bambongo, nameki koréfléchir na comprendre yango te. Bacongolais baza na bamboka eza développé. Tozwi bamboka lokola Banorvège wana, Baangleterre, basecourisme wana ezalaka presque, en tout cas so eza gratuité, à moitié gratuit. Eza formation eza élémentaire, balingaka bato tu bayeba yango mpona koassurer survie ya bato. Mais combien ya Bacongolais oyo bazwaka temps ya kokesa formation wana? Baza te. Topréféré nabeti kayu na sisi, nake ya mosusu Château Rouge na sisi, nake soki nake vanda na bamaster, tobeti. Eza mabe te, mais en lieu place ya kobakisa, parce que naye na mboka développement, eza naye na mboka biloko mosusu peut-être epa na biso ezalaki te, mais awa eza facile. Na profiter mpe positivement, parce que soki oza na besoin 4 saisons, faut kende bamboka 4 saisons, ezoprofite nango. De même oprofite na 4 saisons, mais profite mpe na baformation mosusu. Na baavantage. Tosalaka yango te. Lelo boye, mpo na biso nde toyokiki ezalaki panda bamoma na bango na bayeba mutu so akufi pendant bamoment wana, eza lokola sujet mwa malédiction. Or combien de bato bayebi ke na moment wana mutu respiration eza ya komata, adrénaline mpe komata, battement cardiaque ekomata, makambo ebele ekomata, ke soki mutu asali crise, eza mpe possible bo récupérer, parce que crise wana ekoki koarrive na moment wana. On ne propose pas ça. Tout ce que nous savons faire eza kaka tala bango kuna, tala bango kuna, mwasi wana mabe, la police faut ekanga ye. Et selon dernière information ozali ke la police ekangi mwasi te, parce que bayebi ke eza makambo oyo ekomaka. Aujourd'hui, on reproche seulement inhumanisme au Congolais comme nango. Moi, je me pose mille et une questions. Ezalaki mpona kojustifier ke ye moto abomi ye te, yango afilmaki to nini? C'est la question qu'on se pose. Mais après, en lieu place ya kofilme, akoki mpe kopose téléphone na ye, ameki soki koréanime, soki ayebaki kosala yango, batechnique mosusu ya bouche à bouche, so moto akati mpe ma bokosala yango mpe eréanime. Mosusu ota maboko na thorax ya motu ya kopompe, eréanimaka. Nyonso toyebi nde te. Que les Congolais arrêtent ya kospéculer autour ya makambo, ya kos'exclamer autour ya makambo, ya kosalela baémotion. To apprendre nde comment kosauver bavie ozama, parce que nyonso ezalaki kuna affaire Gladys, Bacongolais kaka o affaire Luboya asekwisi motu, Bacongolais kaka doute o kuna boye, moto akufi, bazofilme, Bacongolais kaka. Finalement tozokende nango si wapi? Parce que en fin de compte, on se rend compte que makambo yango elekaka sans pourtant tirer des conclusions. Des conclusions. Etikali biso kaka boye. Parce que ezali ka moko ekwei. Boso ezongi. Mpo lobi ezonga lisusu te, il faut peut-être toproposer solution, toproposer eloko te. Nga kutu proposition na koapporte eza soki likambo boyo ekomeli biso lokola esi ekomi, to apprendre peut-être ata mwa quelques notions kaka ya secourisme, entre autres koréanime motu. Oka okovanda mpe na mwana na ndako, ndeko na ndako, papa, mwasi to mobali na yo to camarade, bokovanda mpe bozosolola, bozolia etu, akoki koavaler mpe eloko moko boye esali. Moi, je vais prendre un exemple comme ça. Nga ntango nazalaki kuna, nasalaki nzoka naliaki eloko mo esali nga allergie, bambuma ebimi nga na nzoto. En tout cas, nakanisaki makambo ebele, nakanisaki nyonso oyo Bakongolais bakanisaka. Peut-être batieli nga eloko mabe place tokendaki, peut-être nakutani na bato mosusu basepelaka na nga te, peut-être. Mais ntango naki kose présenter na centre, bayebisanga babi te, eza allergie, osala allergie, faut otangela biso biloko to oliaki to nini, tout ça. Naye kotanga, babi te, eloko tel esali yo allergie, kolia yango susu te, tala pakolo eloko boye ka même jour ici. Mais après nayosala allergie mosusu, bamomemenga basenga eza moi na mopepe, ndenge ezosalela eza ndenge ezalaka na mboka na bino te, yango esali. Donc eza biloko mosusu ya mike mike to apprendre sur yango. Congolais mpe alingi mpe kosinforme te. Biloko mosusu ezango kaka na internet. Bango balingi kaka baya kotala kaka soki kofinga, soki nini, mais na kati kaka internet wana ya Google mpe eza wana na kati, akoki mpe kosinforme, azwi mpe kaka na YouTube oyo mpe azwi mpe bavideo comment réanimer une personne. Neti nga azwa exemple na nga moko, baphysique ebele nasalaka sur fitness, nazwaka yango na YouTube, na télécharge na ndako. Lokola nazala na matériel na nga, avant nakende salle, naosala yango na ndako, nazo maintenir. Donc biloko mosusu yango élémentaire, mais Congolais nde bon, nayebi te. Ata vandi na Chili, ata Congolais ata tine na Corée du Nord, place mpena Pyongyang, bacoinsa makambo te ya kointégrer te, anosaka bamakambo moko boye soki nde nini. C'est regrettable. Nous devons apprendre ya kosauver bavie d'une manière ou d'une autre, en lieu place ya kokamwaka makambo, ya kofingaka sans proposer des solutions. Ndenge eza bobona bato ebele cope makambo ozoloba oyo, ekoma moto olatala na ye bapolémique edéstresse ye, ye otindi soki koapprendre. Baotala mpe kaka te, baotala na bango. Ce qui est vrai, on n'a pas toute la vie mpona olia, on n'a pas toute la vie mpona osala, on n'a pas toute la vie mpona omela masanga, on n'a pas toute la vie mpona kolala. Il y a un temps pour tout. Kaka ndenge osorganiza wana, 4 heures de temps caillou, 3 heures de temps ovanda na bana ndako, 1 heure de temps visite, 1 heure de temps boye, okoki mpe koglisser kaka na programme no wana 20 minutes moko ya kosinforme mpe ekosalaka bien. Il s'appelle Thierry Mumbaya, le pharaon, qui nous fait de Dubaï. Donc, aïe, moi, il faut nabeta tout. Même pas. Grand merci à mon vieux depuis le Bogard de Birmingham. José Moulumba, merci de nous suivre avec beaucoup de plaisir avec notre maman Béni Barcelone. A toujours un soutien qui est vrai bien.